Donc, seulement dans la rime. Dans la rime. Rime, ils ont bête en gars grave, mais. Avec quoi ils sont là, bah, les membres, quand ils sont là, ok. Ah, on a ça, na. Bon. Ici, quand on a la Goussala Moussala, dit le nouveau vendredi. Hein, pour la Goye Bissabatouana. Mais pendant tout le sabbat, on a toujours du lundi au vendredi dans le boulot. Ah, donc, on a bien longé. On a bien longé. On a comment qui bien. On a un hôtel. Hôtel dans le monde. Donc, problème est là. On a tout. Il y a un village qui est bouillé. Il y a comment qui très. Bon, moi, ils ont frappé. Bon, comprendre. Ah ouais. Bon, moi, ils ont tout. Ils ont vide. Ils ont vide, vide. Quand vous faites, pour la moukalobi, na tongo, pour qu'il n'y ait pas l'air, pour qu'il n'y ait pas l'air. Donc, quand ils ont l'air. Mais, ils ont chier, on était là, qui m'a fumbété. Donc, oui, grâce à Ngolou, mais ils ont chier, ils ont été. Ils ont décidé qu'on a cadre à Moussala. Hein? De. Des balous, balou isakanga quoi, dit lundi vendredi chaque. Donc, banda, banda époque à Diego Kaona Livingstone. Banda époque à Diego Kaona Livingstone, on était à Kema Fumbe, à Bosakanavina et trop. À Sara Kamusala, ce qui va finir quand on était à Kema Fumbe quelque part, ils appellent à Sony quoi. Hein? Ah, ils appellent à Moutoumoko donc. Bon, mon. Ils appellent à Moutoumoko. Nga moko na za awa, donc vide na vide kaka. Vide na vide. Kande yi bozo mon. Nga na bousa ka pisa tro. Na bousa ka tro. Mde la respecta kanga. Nga na atinda kanga ma. Atinda kanga na ma. Eh? Na ba place mwa wa bongo kwa eh. Ifo na za la kalme, mutwe sala. Eh? Na kongole mwa ki se respecte kame me. Na ba mile na ngay ona se respecta kakwa. Nga na lere mwa piti wana. Ma petit wana, c'est au chama kelele na internet ba ibi mutu oyo, Azana bango, eh ma vie ma c'est eloko ezate. Ya kana mwa cadre rando, puto remettre to mettre ba ba nyongolo na ba mbaka sana ba place na bango ke. Ba biso boy tozaka haut niveau quoi. To a un haut niveau. Na ibi ti siga bango ba sala. Ngai awa lelo, naza shingate, naza shi master te mundele mutu atindi ngaya. Na na village moko boye. Donc, nga moko na ebi kutute, na koma ki lelo na tongo, na sa ki mwa video lere na zwa ki TGV na ngay, lere na koma ki deja awa, ya mwana na za lelo awa. Donc, minu moko bomona, na bien longe, na za kaka samedi na dimanche, na pale na ngay moko. Mais, di lendo vendredi, na kadra Moussala, na kadra Moussala, na za kaka penza awa. Siko, titre zanin, na koma ki penza ke, rando. Bon, pourquoi rando? Pour na yoga ke. Oh, nga moko kutu na zwaka take na tala ba video te. Mais lokola na ba fani ebele ya ndenge na ndenge. Siko ba olo ba ke. Chale, bonsoir wa tete la nazutu na kaka. Quand est-ce que tu ko popola batu? Bazo finga chuke na pesi yo sujet. Bon, wana nyos tu ekoya. Donc population au pluriel ekoyanango donc bandeko yo bozo monata sernanga maminge nazana yi tranquille tranquillement ngamoko nazo gérer ba situation ngenya zo banga na yelo côté
Bon comprendre nazapé et puis na rime et puis na rime na na kosu kosu bon comprendre kaka bon comprendre kaka na puis na moi na rime bon problème est déjà boué ce qui m'a mingé na zo répondre ba m'a mingé na zo répondre na ba na ma yongolo na ba mbaka ça au bandumba international que moi j'appelle les pondeuses ba pondeuses ba pondeuses Oh, bazo chama kelene internet ba sali sali ba video même na ebite combien ba video mais bisou tout ça système est tranquille tranquille tout ça la système moko ya rando ya ya sec système ya cobra quoi oyo bwa ki mwa soyo zongi oyo bwa ki mwa soyo zongi o mona déjà ndenge bazo trembler na mona ba video kili kili bazo finga maminga ni bazo finga tralala bazo finga otetela ke mafumbe bazo finga Diana Mole na kati ya Canada suki ndenge ndenge Tuza kunate, mais tuko frappé. Wana baba petit, oh bisu tu sali sali. Wana bango baba mikate bisu tuza ba levir. Tuane ti ba levir kwa. Bisu tu sala ka kaka neti bango ba vimba vimbaka. Pino moko boyebi ba changer ka histoire raté. Si wana cadre pisa, oyo petit wana, oyo zaka na France, oyo ba bengi na Blandine Osako. Oyo babengi na Blandine Osako. Avant disa batu na minuit, ba semaine passée wana, avant disa pinza batu na minuit, batu bakota ki, na olu bena ba Blandine Osako. Na olu ba pinza na Blandine Osako. Batu bakota ki plus de 400 pou baze la mutakala ya mamingene. Aloba ki kazo balase mutakala ya mamingene. Ayo kakape sonit. Si wo batu tu woy babanda yiko pesa yi respect wana, Baye pesa izaki dimanche. Bazeli ti jusqu'à 2h du matin. Ba video moko amila ya 4h mobimba. Ti lelo soki mutakala ya maminga ni kangama na mpepeto ye bakangote. Tumitu na kabiso moko wapi mutakala ya maminga ni. Me ngai peuple congolais eloko na boya kana vina nga lokuta. So oza mutu alokuta okubungisa ba ami. Bato ba pesa ka confiance. Bango tout un jour à l'autre bako kimayo o sako avant disa pesa bato na ndenge moko ya blague te de quoi que azana mutakala ya mamingene botu na jusqu'à aujourd'hui azo zelani pa balancer mutakala ya mamingene ezaka ka ki jalousie suki muninga azui mubali naye même mubali wana azaki zingi suki balingani botika bango bavana mais pourquoi bazo jalouser bango pourquoi bazo jalouser bango na modèle la bongo comment congolais une femme congolaise a commis la mutima mabe tina niveau wana les losos qui mobile ya maminga ni wana mabe ingi la kombo ya modestine soki modé bon soka azala quand même zoba azala ka bitanga soya azala ka soki ndeni mais soki bango mi bale balingani na ndenge ya Italie nango nani oui merci beaucoup ma vie masse awa tozo lobe la penza Ma vie ma se, tozo lobela. Petit na yona ya mutetela. Mbokar. Donc, ngai bino bobenga kaye peza Blandine Osako. Yangwana na bengi pe na kombo bino bobenga kaye. Ngai normalement na benga kosako. Aza mbokar na ngai. Mbokar. Tuwute na ye na katako kombe. Na chila ki bino pebe a image. Tangu tuwute ka na ye na katako kombe. Na village natal. Me, kandenge zalaka. Ba choko ikosa kabatu. Mutusuka tu moi choko azui moi tin akumi ko les années du système en bois quoi au moins en bois pesa asui asui kolo nango quoi bois az la kisi pesa ezaleli nae ou sako aza propre élément fabriqué par otete la kemando ke bois ou ngana sali pesa mbokar nanga moko merveille Barroso merci beaucoup Yopi wa bonsoir na yo ici ko zoami. Buti kana saluer bino kutu. Ma vie ma c'est na moni binite kasungu na moni yo. Me nani lisusu. Boko makabocha bakere na mona kabino na saluer bino. Patricia Patricia ya bolos. Yopi na moni pe Kalienne. Donc Véronique Kasungu. Patro Badika na moni yo. Donc Benita Kasungu, bia chachi bia donc bon Yohim Bala Kongo. Yopi na moni yo. Ba bonsoir na binotu.
Richard Kasongo, Nana Bouessé. Bon, y a un nanga nazolo baboy. Mbokar nanga nga moko na sala fifi wonga pe yo pe na monio. Non ma vie ma son moni osako akomi ko fifi land mona kini a même pas en même temps na mona peza chilo Jerova na kati Amérique wana. Na ko saluer bino ba tutu na mona ba komo na bino. Hein? Donc biso tozo bunia la dignité ya ba femme congolaise mais osako akomi ko déborder. Hein? Bonsoir maman Bokwala il est là. Fifi landa mwana kini. Hein? Donc yo yebi kaka. Ah moi il fula. Lo saki fula fifi landa mwana. Lo saki fula ndo wela. Lo saka hiyama. Hein? Donc biso tozo o saka za na mal chance moko ko. Naomi la bénédiction. Ah oui, c'est ma rando explication toujours. Hein? Tu veux expliquer penza? Ndenge ba femme mususu ba komi ko déborder na kati internet. Julien Mbui. Hein, nazo partager vidéo te mais beaucoup ta kaka bozo kota kaka boko ta na binu kaka boyo ka li solo ko. Hein, boyo ka pesa li solo. Boyo ka pesa vraiment li solo ka ndenge za la ka. Donc ndenge za boyi. Bozi la, nazo moi position, ma te mi sa pour na na diva. Même bon. Ndenge za boyi na lo ba boyi. Usako Blandine ou Sako, les lots toujours l'obé la pesa Blandine ou Sako. Hein? Bon, comprendre ton anga et puis parce que na obé l'anda, moi rime, moi quoi, mais qui m'a bon, mais na très bien, na zako se sentir très bien, donc ils ont dit que na pesa gravement malade, de naza awate, parce que awa naza na kati a moussala quoi. Na y pesa awa isa shenga ite, comme n'engue na la kisa ki dino. Hein? Na pesa no hôtel. An hôtel pesa. Naza no hôtel. Tout va y en retard. Bino moko. Bozo moko. Na no hôtel pesa. Na no hôtel nga moko. Ka ici ka sala ka kuti ka la jusqu'à vendredi ni na zongi Palestine. Ndumo go JDT mamumulu ba kota awa kutika ko benga ngana. Naza na direct. JDT mamumulu ba naza na direct. Bon, toujours expliquer femme mon nom bon mon azoti kala mutakala na kati internet wana mbozela nazo ngisa kamera mususu bon Françoise omoni makamba ngwe za ndenge nini usako ayebi très bien que Mimi Chikeva na ni parce que ngana mwana mubali tulubela pe mama makamba ngwe ya Mimi Chikeva. Mimi Chikeva femme donc mama présidente ya dikap merveille. Hein, ya dikap merveille. Makamba mimi Mimi Chikeva wana yangu pe tuko expliquer pe très bien. Usako ayibi très bien que Mimi Chikeva a pire petite sœur nanga. Na obenga e petite sœur na ndenge pona nini? Po nga na mubali, na mukolo ya za mwasi mwana mubala za ka toujours na kati ya basi, aza toujours mukolo. Yangona na benga ka Mimi Chikeva atake ma petite sœur propre. Nga na loba ka toujours. Les réseaux zoli ka ni écran, uzo fing. Oyebite ke mutu yuzu zofinga wana azana batu na yi partout. Oyo baninga kaye. Mais comment que Blandine Usako ndingi ya sala ka ba video wana azofinga batu na internet. Azozo asiko ba audience ya ko bima e pa ya jonga. Ndeko na biso pe ya mutetelo jonga na zamwa azana mwanganda na ye ya bataba o ba Suzuki pe ba beta ka wana tu. Toyebi yango très bien. Mais Usako akanisi ke lere ya zofinga batu na internet wana akukupi kutambula na wii alez. Azuipi odansi, azu kinipi ipa ya junga. Omoni soru nangu, na mwona kaka mwana mwasi na butu, aye akumi kusala ba direct zanga tina. Azu, omona peza ba misu izo linga. Eh? Mimi Chikeva ka asaka na kati. Wana apetit nanga propre. Butala na chip, na uti kuchape video na yini awana. Eh? Apesa nga ka respect ya makasi Mimi Chikeva. Siko yel le réseau finga pesa frère nai propre. Est-ce que yakani sike Mimi Chikeva zo sepela? Azo finga de royaume ngeni, yakani sike Mimi Chikeva sepela. Mais siko suki Mimi Chikeva betie. Iza foti anan. Iza foti nai mokote. Mimi Chikeva aza propre, hein? Aza disciple otete la kema fumbe. Hein? Na buti kuche la bino pe video wana. Ye moko a lobby ango très bien. Botala na mira nambu komona video ya Mimi Chikeva, iza na mira na ngai. So, osako ya kanisi akofinga ngai,
otetela ke mafumba ko makinga yi et puis ako abandu tambula na France wana kaka bungu akutani nango mimi chikeva aza mtu arango te mimi chikeva aza ka mtu makofi hein même ensuki viru mangoi que je sali à passant aussi hein viru mangoi que je sali à passant il est pas affié mon quoi mbingazo il y a pas sakana kate aza pe disciple otetela ke mafumbi otetela ke mafumbi ils ont toute une doctrine. Et ça n'a pas été belé parce que le canon était la kema fumbe na kuzo binu boyebite. Nasa n'a pas fifi là, demande à qui ma vie masse même yopé na kati à Londres. Ou à mouton disciple, on était la kema fumbe ya kala. Bababam bien télépique, on a yos tout baba tout n'angait. Et ça va tout yos tout de la kisaka en internet. Ba nik Congo basé belé belé ba clématine kabea. Ba maman mouisanza. Basé belé ba lingakande kubimate. Balinga kande kubimate nana batu ebele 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 donc bon mona oyo te ba disciple amike miko basala ba chaka makelele na tele mona eza puta amuse galerie hein oyo bon mona ka ba Chantal bon la maman paradis ba kiala ya banki alose ba mamingeni ba banani ba Diana mule ba Josiane wana ba Anel ka wana nyosto wale ba pitia mike mike mais à part ça eza ba disciple minene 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 eza neti doctrine mobimba ningi otetela ke mafumbe izaka kombo moko ya sita munene apart wana nazana disciple peza munene siko osako akanisa ke penza a touché otetela ke mafumbe bato basi pelaka non bato basi pelite yango wana le razo kindi pa djunga penza azui mama na ba makofi mimi chikeva chikivalas mimi chikeva ya lubaka mingi mingi te mimi chikeva ibika kama makofi usakane abetio eh akie pa djonga akie kukute na pinga na ba coffee donc ba mbuzu bona ba mashoire eroka ko sekeza kindengene ngana lalala kinanga poiza la komoni jusqu'au aujourd'hui ben oui Françoise Ebunga abeta mi déjà est-ce que chaki munoko oyibe osekundinga salisi ko ba betie kuna na ipa ya djonga alobe atelo kote azui ba soit disait nani maître moko boye ayekutika ina ndako a partir wana na ndako ndaye ko zo danse ya ko sali la batu video na 3h du matin soit disant moi so ya za kana mubali parce que auto la kisabiso mubali moko wat auto ki ko la kisabiso mubali nazui mubali pa yo kisuni comment moi sa ya za kana mubali na ndako azo kindi komela mbona na kindi za kina kuita lifilo usako wana mbona kindega zaki na nini na kuita lifilo na ba 3h du matin ba life moko izangati na ya batu 5 oyo bakota ki kakawana jusqu'à maintenant soko botali ba video yango banda kosa ki batu balanda ka ili susu te avant disa batu 4h du temps mobima lobaza na mutakala ya mamingeni akosi batu mama moko lukuta pinza bon problème nanga na usako izandenge nini problème nanga na usako nga na sali pinza usako eloko te nga penza na sali usako eloko te eza kaka problème boye ya problème moko ya tribal eza problème ya tribal usako ya kanisi ke suki awilili suki nini na mamingeni donc ngai otetela ke mafumbi lukula na mutetela ya zan mutetela na sali comportement na yona nga sikoyo na kokotela ime masuka zo sala mabe metokomi wapi tout autour de moi ya kanisi kiza kaka batetela mais non tout autour nanga soko tali ba Chantal Ebola ba mama paradis ba Josiane ba Anel kwana ba pati ba biba ba fifi la di mwana kina ba Chilo Jehova e bele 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 tout ça ba tribunion so papa bo moko mama bo moko ngabo nguni na yebi si ko salfi wana kone blandine ou sako siko ngai otetela ke mafumbi aza ka toujours akotina a partir ya video ou sako asala ki na kini wala kutika masoko na yeli banda kutika mabeli na yeli banda kula kisalibumu epi azo suko na nzoto ya ba mama a public ou sako pinza apesi toke peple kongole doke soni moko akusaka na te so moi si moko ya deglas ya bongo aza ka toujours pembeni na ngai ata yo moko ma vie ma batete la nyoso o bola na ngai mais il faut botelime azo pesa bino pe songiste azo pesa bino tala sikondinge mimi chikeva abuki yo ba mashwara wanat ya kanisa ki bimi chikeva za mutu na ngai
que Mimi Chike va pina soka kuta ninga ninga zo sakana no tetela Mimi Chike va kutika hein. Donc bon mona ndinga akumi hein eh? Asimba oyo mabe asala bino bato bozala ka proche na usako hein eh? Ase respecter nanu abongisa nanu image na parce que ndenge za boye usako akutika laka jamais na vie na kozwa lisusu mobali mobali nini wana bakulinga omoni biso ba kongolais tutali makama kasi si tuna ndenge aya pinza pembeni yote tela ke mafumbi wana hein bayebu usako partout. So, mobali nini, mobali nani, akubala kusako lisusu na vi. Bo repondre ngai, mwana mwasi ya degalasi ya bongo. Ubimi pinza na kati ya internet, uzusu kula mabelo, uzusu kula masoko na mutu nyo situ azomo na mwa. Eh? So, azomi benga lisusu, oh, femme de valeur. Femme de valeur, ki valeur ango pinze beba. Ki valeur e beba. Eh? Mwama mwako ase respect staka, soit disant entre guillemets. Hein? Ozo sala pisa ba video moko ezangatina ofinga ka batu pamba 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 pamba. Oyebi rando ya bien rando esekisaka. Omoni ba rando ba Chantal ba sala ka wana ukomona Chantal wana atandenge ba finga ka Chantal wana kazaka analfabet ayebi ko komata ayebi kutanga te. Me Chantal aliko sako na mayele. Bola kisanga video moko banda Chantal asala ba video na ye. Hein? Que Chantal yana bomona yi mutakala na kati internet. Kazo sala video ya mutakala. Buko mona ndenge osako afinga ka yeke o Chantal azalaka kizengi ayebi kotanga ta ayebi kokomate. Mais esprit donc vie ya mutu eza état d'esprit. Eza de état d'esprit ko maîtriser vie na yo très bien. Ko mi pesa respect. Omoni soka oza femme de respect ou okota pe na randote. Hein? Donc to yaka na rando izate puto yaku la kisaba mitakala na biso to bia to yaku finga kabana ou bia soki nini rando iza monde moko boye soki butali yango très bien iza monde moko to bimisa ka ba vérité boye ba ka ba vérité cachée si tu ba mi pale ou ba beta ka ba misinzo ba basi ou ba saka ba misinzo yango to bimisa ka na poisa rando iza nango na tina c'est pourquoi ngana lobaka toujours otetela ke mafumbe rando ne tombera jamais internet iza église te internet iza église te na kuchanger pété et puis rando ne tombera jamais utaki nga wote tela kema fumé naza na vie parce que na yibiti na ya rando mais isa rando te oyo ba mambokara parce que osako tout d'abord binu de mubinga ka isuki blandino so osako aza donc ndinga za wana aza mbokara nanga propre mbokara parce que nga mokope mbokara numéro matricule zéro même suki na ya pesa mwana muke mais nazala kananga pe mbokara. Hein? Preuve à l'année, ngai na osako toibi kulubape lingalate. Bon, nga na yana 5 ans, nazaki na 5 ans de na ya poto. Mais osako na moyi penza ninga azo ya penza na, hein, na katako kombe wana na tchela ki binu pe ba photo, iza pe mabete, mais ase respecté quand même. Suka yi kusutu ka penza poto ndenge zalaka. Parce que tango osako azalaki wana azaka ata na televizio te, azo yuka ba musicien wana kaka na radio. Lelo yi kukoma pembeni ba musicien, alauki, asutuki, o vya ngwe zalaka boye. Akomi alala na bozi mabe alala na alempe la mabe alala na nanani na noko alliance mabe ma mibale abatu donc bozi ana nzimbo asalila kiwana alalie 2 semaines au fili bozi ana mutu na yemo ko sako ba preve zali wanya ma mukoloneti bozi ana buka kaza musicien abwa kaye asalale mo nzimbo mukiwana alala na ya subela donc 2 semaines mubimba yo fili Baba Emilia ya Lance wana hein eh? Ba Alain Pela wana Emilia Lance na si natanga ki deja ba mususu kudo par respect na tiki na bomi ba kombo na bango hein eh? Et moi si abongo azomi benga ke azomi benga ke suki moi si moko ya Valère ki Valère ma mama isili hein eh? Ba mama moko donc osako pesa moi si abongo pesa azomi benga ke femme de valeur atabino moko femme de valeur yango nini ya kwanga na makayabu femme de valeur ya kwanga na makayabu nga pesa na zo temel oyebi ndenge na linga kama mina ngai pourquoi natika na kanga makana mami ngeni wana omoni na bango wana nyos tu atuka ba fie mususu bo excuse ngai mami ngeni na linga la kai mami ngeni na za bulate Maminge ni na ye bisa kabino, maminge ni na mubulu na ye wana maminge na azaka na ye bula te. Eh? Ye azaa ndenge ba kwalifaya, ndumba. Na pesa bangu defi,
que bola kisabino bola kisangai mwasi mobali moko atombola musapo oya lala lala mamingene ça que mukili eyiba azalaka te na okusa na wana na okusa binote bola kisangai video moko mamingene na salle de bain alongoli ba sous vêtements ou soit azo la kisaba bipende na ina kata video attendez ba finga kayo ba na bizenge o ba o boyo boyo tout tout consort bola kisangai hein mais bota la kabango ba liste ya ba bino donc banzota ba mama na bango hein banzota ba mama na bango net ba lokolo ba tulokolo e koma na ngone tout route hein e koma pesa e koma bin donc nzoto e koma net ton nom donc autoroute kak kota na yo bima donc église ya ba protesta ba kanga ka porte te kota bima donc nzinza kota bimi nzinza kota bimi hein donc tout le monde donc salue au drapeau bako beta lisusu banzoto ya busa ko wana ba beta ka lisusu lisusu teneti hein net koko eh nani wana eh batuni ona ndio se présenter ndo kote non et komi ngona donc et komi ngona te église ya ba protesta oya atana butu porte des années donc poli donc kota na yobima donc autoroute o izalaka entre France na Angleterre donc kota bima ikuma na ngubungu akindi kuna mabe akindi kuna mabe et lokuy diranje nga moye azo salir pesa honneur ya ba femme surtout tribu tetel oyibi tribu tetel iza tribu moko ba se respectaka très grave mais ils ont pesa nga soni moi si on andinge pesa azo la kisaba nzoto na ina internet si wo batu na kaye azaka nani si wo azolo bake amu tetela eh amu tetela leur na yoka kawana zambi zambi si tu nani leur akota kanu akuchaba nzimba papa wemba akuchaba banzimba batetela pazo bina si wo baomo na ke mutetela ngwe ndingi nini ya kisengi pesa ya boy hein en tout cas bino ba mama ba tetela ba mama ki ba tetela buza awa ba benite kasongo ba ma vie masse banani banani bwa ba tetela bo yibi ni biso to se respectaka vraiment hein comment moi si moko ma vie masse na kati Angleterre mamo yibi ndingi na ndingi yo moko o se respectaka hein ma vie masse wa mutete la pesa pire 100% mutete la ya makila na yebi na kati Angleterre wana umi pesa ka ba forme pamba pamba mais mkulomo kote na mona ko tiki nzoto na oli banda allo allo Paris allo allo Paris lere moko azu ikana makulu na yona panzi ango likulu ogo ya kutala makulu soso awilki wa soso awilki et puis mabela ngo ya malunga na mona kango azala kati masoko ango ya malunga azaka nangu pe azaka te masoko ikangama na munoko azoka ni sakaza na mu no, mais boye msu sako très bien azwa pinza kitalatala azwa pinza ta hein blandine usako il faut boye msaka iba vérité blandine usako il faut azwa kitalatala a chango pinza boye amona pinza kazaka na masoko te atuka bo excusez nga pona ba terme po to yuka na très bien hein izade mukongonde ikangama pinza na masoko isi kwa kanisi kazaka na masoko me azaka na yena masoko ata mwa mukete batoyo bawo pesa mi mangeni azawat mamingeni bawo pesa yo bambote yo moko uzawa na pesa yo fifila ndi mona kini mamingeni pa zawat azo pesa yo mbote ne usako aza pesa na yebite il faut alata babilamba ya ba mama asa kuvunde bako pesa yi peut-être va compenser ça y est peut-être ni moi valeur hein ce qui pèse total très bien hein donc banda tongo tilobi usako azala pèse faux momi chokunde pinza yaki kotela ndambo oyibika net kaka makaku na forêt équatoriale achema choko azui kitalatala mitali longeteli albi ayende akomi gang mais non. Donc banda tongo tilobi utako usako akuste utako tuki matako akutika laka, toujours donc faux momi na ndinga blague tu bona na ukusa te hein omoni mupali mwasi mubimba ala kisaka akoyana ba mibali moko boy azola kisabinuka kaka makulu azola kisabinuka kaka mutu ba mama buzi bela bola ndangai koma yu uzana mubali na yona ndako oyoka kasiko soni kula kisabatu uzo la kisaki kama kulo uzo la kisai mingana zana kafu ngana la kisaka mwasi nangai na bana nangai
mamingi na laki saka mubali na ye. Mamingi na laki saka mubali na ye. Mavi mase nga na yebi mubali na yo, ase respectaka quand même. Et fifila ndi mwana ki na yebi mubali na yo. Bumbu laki saka biso mamingi. Mais pourquoi osako abomba kapinza? Ah oui, merci beaucoup. Merci beaucoup. Nani fifi, ce qui vous soulève, qui vous pense, qui vous conseille, en tout cas, assez respectable. Assez respectable. Talandinga, c'est là qu'il y a des gens qui ne sont pas djunga. Talandinga, il y a des gens qui ne sont pas djunga. Il y a des gens qui sont djunga. Donc, il y a des gens qui sont djunga. Si vous avez des gens qui sont djunga, il y a des gens qui sont djunga. Il y a des gens qui sont djunga. Ici, il y a des boîtes, des boîtes de nuit, il y a des djunga. Il y a djunga. Wana mon grand frère propre mutete la lisusu on a respecté ka okula ka jonga ake wana po ami moni sake lokula ya za mutete la akoki kuzala danze pour okula jonga za pe mutete la mais etambola ka bongo te bisonyo to to ba congolais mimi chike bazaka na kanda na e grave ndinga afinga ka yaya na yo tete la ke mafumbe asakani akaniza ki ke mimi chike va aza mutaba black omoni mimi chike va calme yo azaka na ngwana pour ayibi koluba mingi te alinga ka baba koluba mingi mingi te suki ka ku toucher mimi chikeva aneti mubale akubeta ya ibi kendi ku beta wana ba garde ko wana donke baba mwamba ba chien méchant ba mimi chikeva wana akanisa ki sikoyo azana kati internet na uti ko koma nini mwa proverbe moko boyeke ba kanila ka mtu na internet te est-ce que banda mukili tana bomona usako asa beta nani. Mais où ça qu'on va kenner tina parler naï et pas y a Gomez na Miriam Eiffel balinga qui va beauté y est tina film akangi ba porte azobi malisusute binwa ko boye biango yesi koyo akanisi ke chez Djonga isa internet akoki ku gangi la batu mimi chike va telemi a moni pesa mbinga mobile mbinga mwasi ndinga zala tala ba paquet tala bulit alobi osako kangambanga nayo akanisa za internet alinga chatimbi amona kiwo yayi apakati mbango azongi pale ayiko kota kana internet donc ndenge za boye bokomono usaku akosala na imuntu eloko mokoti akuti akuboma tanzinzi mokoti mabando osali la binu kaka ba video kaka na ba video ba video ba video ba video mais internet iza gratuit. Ils ont internet et naïe mon comme tafuta ka wifi naïe tout piki si yete asala ka ba vidéo. Mais loko tozo piki sa yé, ami pesa nzoto naïe mon comme valer. Azana bana mikolo, bana mi bali, bana mon comme mi bali akito comme akasi, ou ba komi penza na ba 16, mon comme aza déjà na 16 ans. Eza malamouti na culture ya batu. Sugi, na école bana wana bazo kini, bazo la kisa yé ba vidéo ge, tala mama na yo makamba sala kan internet. Eza dégueulasse. En tout cas, bino bato bozala kana osako bo conseiller bo benda yena matoyi atika komi tika atika nanu kindumba kindumba ifuta kate boyibi mwana mwasa za kaneti flair mwana mwasa za kaneti flair suki bazo supera leo sisu ba maiti bazo baza ko s'occuper na yote ukomona lere moko ukumi na yo doke eloko basalira kwa akoya kukuma eloko basalira. Donc ça qu'on dit quand on a akeba à quoi qu'on commence les locaux moko basali la quoi donc à combien de ballons moko boye net balle moko bah ou baka net ndimbo quoi ndimbo tu bien quand on donne ndimbo na c'est quoi ou ma bibali babeta ka ou ya beti gauche ya beti passe donc bah comme que ça quand net kaka ballon bah ou beta yo de gauche à droite et de gauche à droite akindi kuna mabaki ni kuna mabe ati kandi kulala la na mamimba la batu eza bien tibo bo peki sa ye oui ye moka lubaka abala a divorce abala a divorce siko yo bala o divorce mais fanda na yo munzimba na kati ya pale no tika kuzwa mimba la batu tika kuzwa mimba la batu eza bien ti ukumi kulanda na mimba la batu tina kini kuna tina kini kuna ukumi kulala na mibala batu eza bien te bo pesa yi no eza question orgueilleté François Bwanga usako za problème de sous orgueilleté akuminde mbuma ya mabe na kati ya community donc azali sous ya mwasi moko te ke oyamba yeli sous na ndako suki mutulukulu usako alo oyambie na ndako yebaga ke lero yoko kende kusomba ata mwa kwanga ubiye kusomba mwa makayabu libanu kini na Chateau Rouge tu na matonge
asa panzeli déjà mobali na makolo siko mobali biso tozane te bangulu hein sugi mwana mobali penza hein oy asa penza mobali na lo baba mibali ba cowboy fatigué te sugo lakisi penza sokaine boy sokaine mwasi ka ndenge za la cowboy ba satima iya ka noki noki omona a beti na ye déjà penalty penalty omoni pona ko beta penalty esenga kata 5 minutes te ata moi vite fait ya 3 minutes na cave mwana mwasa kulu ba kenake kubwa kata poubelle akiti na siku na babeti penalty système matisa jipon kitisa jipon moi penalty vite fait et beta mi déjà hein donc makamba ba penalty musinzo ezakelo ko esenga kata 5 minutes te beta makanango siko yo muto la uyambu sako pinza na pale na yo uyambi pinza usako na pale na yo utikie na mobali na yo hein ulibi na ukindika kubwa kama poubelle awa même 5 minutes apamba mise belete yangwana na bokebaka kuyambaka basinete busako suki mumoni basinete ba blandine usako wana bawe na ba pale bo yambaka yete bo isolé bo pesa yina no batuli bo yambaka bana na lo basiko mo en général bazamu ibelete hein ba usakoloji bazamu ibelete hein suki bo mona mwanzi mona mwasi na ba caractère net ya ba usako wana ko pusi na ko lakisa yikutu na mobali na yote hmm ko lakisa yona pe mobali na yote parce que ko beta yo musinzo yo mtu ko ko regretter ce que osako za ko se permettre ko beba nana otetela ke mafumbe bino boye bike beba nana mtu nyoso tuna mukidi mais luka kimena otetela ke mafumbe eh luka kimena otetela ke mafumbe ngana ibi ko vanda na bato na vanda na bato bato lokola ba aniki maluka plus de 20 ans na vanda na bato lokola ba maminga ni plus de 19 ans na banda na bato lokola ba mavimase ba nini ba Nicole Ramazani ba petit nanga propre to vanda ngana yibi ku vanda na bato même plus de 20 ans to vanda na yibi ku vanda na bato mais souko moni mutwana c'est que na reprocher eloko moko boye amoni yango mabinda se retirer akumi kufinga ngai jusqu'à aujourd'hui osaka ko yibi saka binu jamais eloko nini ngao tetela ke mafumbi na sali azo finga ngai gratuitement ne pourquoi qu'on a reproché que à se respecter à ti kandé kindumba à ti kamibala batu calme akula kisabiso makula mibali boni akula kisabiso minoko mibali boni akula kisabiso nini maboko mibali boni est-ce que makulo ya la kisakabino ya mibali wana peut-être za mobali na yote azo abomba kabango pourquoi omona azo sala life eh nazo la kisashiri nanga omona la kisibino kaka makulo ou bien la kisibino kaka maboko azo bomba bango parce que ba pinza mi bala batu hein tala ningi bakanga ki pinza na mou ya 12 heures hotel ba ola la yesi likolo ya 50 euros est-ce que za malamu mona ngo normal hein likolo ya 50 euros ba ola la yesi pinza ba osopela ye ba subela ye bino ba mona ngo normal na moyi ba ukanga mwana mwasi hein mwana mwasi mubimba koma na eti mwana mwasi moko asa koya na matanga yuko kali susuni te si kubobenga ye famille de valeur hein one pisa ba femme ba forte hmm des glaces donc ba flamingo ma bata rouge ba mila au pluriel hein donc il bimbe ya nyoko ici la kaso monté hein forte basi ba forte basi ba forte ya kwanga na makayabu depuis époque pisa ya livigiston na diego kawo donc mwana mwasi wana ataka susu mwana mwasi te donc ninga za kawana si bon supposons babali azui pe mobali hein azui pe za mobali si babokilo nini bakolinga penza ke bavanda na mwana mwasi o nzoto na ye mubimba sa tandango na internet ngai na bino toza awa usako akolakisa bino meme mibali sa abandu baba no boya ye kaka kuboya ye kaka kuboya ye kaka hein parce que na si kuna ici fungwa ma deje komanet autoroute entre France et Angleterre kota bima donc na sikuna nzoto ya nzoto ya bamama yo sako ikuma na ngone ti église ya ba donc porte ya église ya ba protestant ba kanga kati donc na banzizi na ba abei na ba musilikiti na ba nyoka nyos tu kota bima nayo ko beta ta koko kote ki est là hein parce qu'ils ana ngo polele donc kota lika ndinga ba kosa lika et pas usako ikumi kota lika bima kota eh ba kota kaka système ba kota kaka akanga kali susu porte te c'est dégueulasse mais ngana wo bonde la binu ba mama bo pesa yi conseil ou yi kocha jamais point na vie ya mutu te azongela ba peut-être ba bo la kisebe église a bien bo aider ko hein
mwana mwasi penza azongi na ba 3h du matin ba kuita li felo na ibite soki kombia ba ya, ya ba whisky avanda ki wana azo sala life mimi chikeva uti penza ko aider auti kubuka iba mashwar mimi chikeva respect mimi chikeva ya chikeva las oyo ba yebite mimi chikeva za kapona otetela ke mafumbi nani soki na kati life hawa video ezali kulwana boyo kamaluba uchi mimi chikeva zulu babana na kati komsabu kuyeba puna nga mimi chikeva za kanani. Donc osako aza fie moko nga na yoni ngulunga kutu na yolinga kutu na iba pesa morphologie nae parce que osako kombo na tellement oui osako iza kombo batetela na boite mais une femme mutetela bazaka ba femme moko ba reste ba se respecte kana niveau moko kosaka na te pour excuser ngai na kosuko sona mo rim mais il fallait kana luba parce que trop c'est trop na iko sala vidéo a rendu te mais na wi expliquer to expliquer kaka. Mais mukulu na mukulu dati kukuka tukoya kupupula tukoya kupupula nazo nazo kalme na no de royaume pa kuluba royaume chacha do kulwa kuluba nani diana moli na kata Canada akuluba ibili mama paradis pe akuluba nani chimeli kiala ya bakialus akuluba bangu tu bakuluba mais nazo na kalme na no situation baye bele mais na luba kiteke Bolanda na Rubena yipsa kibino ke Bolanda suko moni mtu aliboma azui yo uzo suko na kikoso siko ya botoli bilamba yo piku bima libanda te ku kulanda parce que yo po kokoma mtu aliboma ko yangwana ba usako wana ba usako wana doke Bolanda baba fame moko doke ya bula wayo donc numero matricule 00 na huyu kasoni penza nzamba limbi sangake komona mwana mwasi wana abota ama mutetela na yibiti peut-être a changer morphologie na alungwa mutetela parce que nene tusaka no yomoko na kati ya London wana yibi ndingu mise respectaka na tikala yo jamais komona yo nene tusaka no ulakisa ta libele na olibanda gana tikala jamais komona libele na yo mais pourquoi et puis azapena mabela ngo ya kitokote ma bela ngwa chaka ngwa kambi be poche bota na video wano ya alubaka allo chimeni kiala allo paris le razo tumbo la maboko boy neti dingwe bota na sia sous vêtement bon on a be poche kacha kini be poche iza ma bela lukuta donc ma bela yusa ko ndenge za iza pi ma bela moko kitoko te iza neti ma bela moko ba kokombre momeni ba kokombre ye pola wana ba kokombre izu tala boy isi kitana ngona se mais tellement ben il peut jouer à chaque année wana na huko sate na huko sate ila mabele usaku kuma na ngone tika ya kokombre wana pinza na huko sate na huko sabinote video wana na chila kabino wao ya zoro bako allo paris allo chimene kiala ya baki allo swana o iza pe na mire na ngona bota la très bien boko mona pe babilo kwa nizo dessiner bo ikiza be ponje na chaka achaka nase na ndenga mabete azapi na mabila kitokote. So oya linga kakula kisa kubine la batu kuningisi la batu masoko. Masoko angu ya zana ya wongo wapi. Nandiga mabite. Mataku ubia yisungindini. Ubia simaru si materi. Nandiga pira ya bakodi. Ha? Simaru. Afere simaru lutumba. Simaru paske derriere. Donke masoko ni biso tubinga kana monda kude. Simaru. Simaru nini osa kwa zaka na ungu. Ha? Simaru ikangama na mukongo. Undineti ibende basude. Wana ndi masoko ya lakisa kabatu ke. Omone chaque fois suka akoti ifo ningi sela binu basoko pou binu boko tabutala. Ma kamuni na malongo usako akoyi akosala life pou butire attention net ngandi ngi na kota kabu na lubela makambo mbuka. Ou bien ndingi maminga na kota azolo bela makambo ya association. Me usako ko pesa binu example nini wana. Après akoya wana tandili binu makolo. Allo Paris boko tabakota kakaka. Makota kakaka wana ngo pina kindumba na iba bibali pe baye bayi bakumi sango net église ba protestant. Ou bakanga ka porte ti donc kota bima ndiki fala alba kosa le kai pa usako ikoma nango kota bima banzinzi ba kota mabe ba musile kete ba kota banyoka ba kota mabe donc ikoma nango no kuto donc passage obligé ikoma nango na passage obligé donc ou nzuta mame ikoma nango ton nom ko donc uche musile kete ta kota bimina ye uche meme anakonda kota bimina ye makamunga na utu na wabuta la batu uba ba uti kulala ime me ba semene pasi we
semaine passée wana nani ndekunanga nani wana Willy Musheni tangu pesa kinga pesa na ki rendez-vous Willy Musheni azaki na ina na kuta Canada kuna ipa ya mwasi na ye ba pesa ni rendez-vous ke bakuta na kin hotel ya vanda ki kuna na nini wana oyo yango ya memlinga ke koko nana banda ku filmer abanda ku filmer video wana butu na ina na filma kangote Willy Musheni siko atika lina Musheni ba noku imi ba ba Emily Alliance wana nyo sto bazo kota kota ba ubi mandenge balingi nani susu wana Emily Alliance nani wana Alain Pela ba Alain Pela wana deja ba kota kota ba ubi mabima na wana ni ndenge balingi donc ba musicien vie bozi kotu kolobate bozi bozi ana kotu abaye siko baye donc akomi ko jembe la kisika bozi azame boyi bozi pour le moment azolinga kokota kuna te vie bozi likoloka kama nzimba salilo sakwana asalia mu sakwana oya kongo dia sewana o blandine mwasi suki ya ndenge nini wana boyi bi combien de fois bozi bozi na lalai affaire a luma luma o luma wana boyi bi masikeli bimi mais o sakwa ko saki public ke atikala jamais kulala na luma be ba mama na batata dikambo ya luma wana tukuzungile na dossier moko munene parce que na komi deja na ba video na komi deja ba photo nuko la kisa o sakwa la na luma na ndingi moko akusaka na te mais ayiko kosa ke o luma ayibisa ki ko kitana ase kulata sous vêtements te koma yo mwasi oyebi mobali te ayibisi oke na ba désert du matin ke kitana ase mais kulata sous vêtements te mais lata roba mulai o kitipe très bien wana selo ye ndinga abeta ki sur wana azui po danse azu kitana escalier ala tipe sous vêtements ase mando kit ando kit akosa ki population ke non ayebi na iluma te pour la première fois luma yi wana na se ya kiti luma yi si ke kita sa sous vêtement azozo api oda sa la ti sous vêtement te bi akiti pa ki nikukuta na luma ipi basala ba incarnation na ngoni basala ki luma yi pe na ba ya ba bougie ya ba rouge a cercle a participer ba bougie ipi ba lali pe alobi pa banga ki ipi aye ko ganga non histoire wana iza bongote ya lukuta et a pisa lokuta et a pisa lokuta na lokuta anika lubini vraiment bandeko basi na miyo ki soni paro botika rando botala ndenge aniki na pesa ko oyibi ke wa mer na nga pinza tika ba hypocrisie et a bien te mama aniki tika ba hypocrisie oyibi fie wana ndenga za quand même oyibi ye muke na oyibi te ko oyibi osako oyibi na osako te me oyibi ye ndenge pinza a popola au pluriel anik donc comment makambo lingo koma mais kusala dit lingo pesa pete ba conseil te et pesa nga kanda nda ba respect tout au moni lero iza lero moko tout ça ba blague mais awa pinza nga lero na ya kusula na public nanga na linga kukosa public te na linga ka koyebisa public nanga ndenge za la kapiza nini va ba vérité parce que ngala lela ba vérité na boy public na ngai koma moni public ki usako ba kimie déjà pas za mtu alukuta avant ça ba tu 4 du temps alubi kazana mutakala maminga ni mais ti le lutu zelaka mutakala maminga ni kangami na mupepe ila bien te kukosa public na yo moko boy excusez ngai public na yo moko 4 ça ba koti na life ba zeli 4 heures du temps bumbimba po batala mutakala maminga ni mutakali kangami na mupepe siko nga otetela ke mafumbi na linga kabongo te aniki maluka na respect tu na pesa kayo suko moni ndo kibelela usako azambu mama bena kati uza mamati ubundi la kapeba droit ya mama siko usako makambazo la kisawana na internet kula kisama soko na yiku la kisama bili na yo umona ngubia aniki ubundi la kaba mamati me pesa na nusako kosei atika kula kisama batu masoko na na mabeli zangati na mabeli lukula ba kokombre oya chaka bipoje wana suki na kosi buta la video wana oya zo sala o alo Paris alo Paris buko mona bi poje za na kati ya mabele wana ba kusho ya chaka na se me na oui siko yo komi ko asime ka finga yo aniki maluka siko ndo komi ko ba ka finga yo me uto koma o ba mama bo pikisa suki ndingi ba pikisa nini il faut ku idika ka batu mususu po makambo yisi la aniki tika hypocrisie za bien tanike maluka so moni des royaumes Diana Mula Zobenga boko tabino moko na réunion boyo kasuki Diana Mula lingalo banini
Mais oui, il y a quoi pourquoi pèse à Kayanik? Pourquoi pèse à Kayanik? Dingazo, la Xabazo, ta maman, yon, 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 Banyara mama iko akumi kutandango penza neti neti namba winza bitula eh donc nzote ya mama iko sako ikoma penza neti porte église ya ba protestant akanga kango lisusu te o bato babeka babeta ka lisusu koko koko lisusu te kota bi bako donc ba nakonda ba furmi ba kota ba furmi ba koti ba bimi ba nini ba sunzo ba koti ba bimi ba makelele ba koti ba bimi ba mpose ba koti ba bimi ba nini lisusu bandaka la bakoti babimi nziza kota bimi nini lisusu nzoto a mama mubimba akanga kata mwa porte yinda komi voluku akomi joker voluka kanga ka lisusu porte te mesuka kanga ka ba porte aluka pe ba mibali oyo babwal babalati abando sala na bango ba sex ati ka mibala bato iza bien te pona pona communauté congolaise ya bien te wana na upopulate mukulu to kwetu kwa popula. Donc là, on garantit que nous, tout couya un jour à l'autre, tout poupola. Maintenant, tout poupolité, tout en attend, toujours ça la pénza course, c'est notre pépette. Internet, ils églisent, Internet, ils églisent, tous les coups sont permis. Tout ça peut battre. Toi, ma bangati, tout couya, tout couya, tout couya, effacer les tableaux. Mais avant tout, tout est. Au moins, nous, ça qu'on est gaza, on a. Avec quoi, mis ça, pina, nous, douceur, nyoka. Gagnez, nyoka. Usako azui musapina yeboye au chango pisa na diduso anyoka. Usako avandi ndi chaise électrique. O izaneti tunga. Usako siko avandi na chaise électrique. Ikuzala yelo komoko ikudire même plus de 3 ans. Avandi na chaise électrique siko na bandu tuba yeka tunga oyo. Tui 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 nandinga kukauka kufinai. Ache li sapila li diduso anyoka. Bandu soye ndambu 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 akusala ba video meme 1 million si so, problème yo sakondenga azana azane loko mokoti uya kuluba ya vérité people siko akumi ko comprendre banda lubaki kazaka na azalakana nini mutakala ya mundinga na ima mingeni royaume mengeni ne peiba ke je sali a passer là où il est akosi bino koma mtu alukuta bongo siku bokulanda yi alubaki bakambo ibele kazana mutakala ya Dani Bokombe akosa bino acha yangote mengai na yipsa kibino ke usako ndinga za wana naza kana ba futu na inyos tu yangona na nzubambela bino moko na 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 tindingi na kwa kukuma na tindingi na kwa kukuma ke na la kisabino pi mutakala s'il s'agit que na la kisabino mutakala naza nango déjà oui na oui asala ki kinduma na ina kin mais nga naza na course na mpepete kandenge na lakake naza ba biloko moko ba audio moko ya somo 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 mais kaka ndenge na lakiki na lakibino usaku ndenga za wana avandi na chaise électrique na kuligate ke nazo munduki na chai pa ubie pen akufimba la moko no batulukola busako na chainet miroir na chainet miroir na ndaku na ngai na chepinza miroir na mona kai na ulila ina mona kai ifaza la kawana usako blandini usako ifaza la kawana donc sukina la mukina tongo na tali no bi miroir o pesa tre na tindi kai mwa gauche mwa droite sukina zape na tati na chi calme na vali na calme na kumi si neti miroir na ngana talaka ye kwa ye ifwa za lakawana avandi li chaise electrique ifuto bumaye ndambu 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 meme suki kujiri 3 ayo kapeza ba douleur wana ndinga lala kana mibala batu ndinga lala kana mibala batu si tu eloko wana pesa tendi mzamba pesinga pouvoir wana ayo kapeza somo wana ndingi pinza apundalizaka ba mibala batu après abeta kabango bachobo donc bachobo qui est égal à b donc il va penalty ba opération coup de coin ba musinzu kokota kaba cave moko izanga na mwinda ba kokoti sayi pita ba cave moko ya somo na tulukula busa kubongo nzambi so nzamba tindinga pesinga pouvoir alubi maltraité torturé
système à tonga kak. Ce qui nous a dit, on a posé, boy. Si vous avez vu la vidéo, vous commencez à agiter. Azo linga, azo agiter. Si vous avez tout, vous avez tout. Tui. Ouais. Neti moi angulu moko boy. Doki. Omoni si vous avez tout, vous avez tout. Et si vous avez un portable, vous avez tout. Vous avez tout. Gandiki na zaka na usako siko gada anet nyoka ko sistema serpa linet donc cobra kui serpa linet boit ya bwaka kaka basoi abandi twi azungi nayi twi album so binu bomona kaka bife nango mutundenga zoganga bongo sikondi na kukeni na usako sistema tunga donc na chuba ikaka na kana mataku na iwana so kina chubi kaka matunga twi. Aya sali libino video. Wa. Neri kama ngulu moko boy bande baba ucha singa na kingo ko. Yangona bumona kaninge aya kawana zuganga na ko tortire donc o sako na manière moko boy. Ah, omoni neti chaise électrique valise ko ba ucha kaka mwa kura ndambu. Akufa mbala moko ti. Azala kawana. Omoni ye pour le moment. Ah, il faut azala kawana ko. So babilo ko moko siko izate kena ko yakukufinga yobi esukinini ngasi kuna bano ya kaka ba elema moko ya sur ya ba pref undingi na lakibino public ke chaque fois sukina yena bwa kibino eloko moko ba pref ke usaku ndinga za lakawana kazala kabula alala kamibala bato le pref ala pui boko tena mir na ngai bomo na ba photo ndinga alala kamibala bato bomo na ba video ninga azotika ba soko na ili banda azotika ba nyar na ili banda azoteka tekango n'importe qui boy nga bongo sikuna bandu ya na uchuba ipi zaka mwatunga tak twi so let us know tuba aso ti sote boy net feasible boy ka ba feasible akini wanendenge bandu sote so ka mwa charge leki twi e sote twi e sote ba kino aboze bele na ba kino aze boze bele oui système a feasible it yakinit sugi ufunguli resho si wewe ulingo repasser bilamba wewe kaka twi boindi siko na bandu baki sa charge pa usako na baki sika mo charge feasible et sauter na baki sika mo charge feasible et sauter dégalas sugi ba ubinga penza basi na ibite wana penza suka azali susu mo siti ipananga na omona yene ta community ballon moko boy ballon. Au tali pesa forme yelongi ya mutu au tali pesa forme yelongi ya mutu et community kokoti quoi omona pesa libuso na simate yelongi community boule et community boule et community kokoti ko forme yelongi usako community kokoti et yeye bana lisusu te wapi matama wapi zolo wapi bambunzu wapi manini oyibike mwana mwasi suka luku aliki lukuta mingi et puis aliki ndumba abimakape mandefu. Usaku tangu azokula tangu azaki pinza usaku véritable usaku tangu azaki na katagokombe azaki na yemwa bien botala ba photo ne chila kibino wana mais lokula lokuta eleki ya trop kuyiba babi baleba tala siku ndinga 10 kubima mandefu ndinga mabete ani kibino boyibe ke mandefu isalima kupona bana mibali to boyite ke izana basi moko pe babi makana bangu mandefu mais mandefu wana izaya kubota ma. Mais oya ye usaku abutama na mandefu te likolo ya kulala kana mbasa badani nini tu ya ikindumba loke bula wayo loke numero matricule 00 loke flamingo li bata rouge usaku abimina mandefu butala yawa nasi suki nakusi ngana nakosa kate bomona mandefu ikumo bima mais abutama kana ngute wani za mandefu akibula za mandefu akibula ko Sugi batuni binu na nalubaki. Bulu bala yeko tetela ke mfume mutazon konfirme. Ke mandefu wane za kibula. Nga pizana konfirma muna kuna mwandambu wakanae kwa. Aweza o tetela ke mfume nrandu netombera jamais internet ize iglise te. Tous les coups sont permis. Donc, bravo a Mimi Chikeva, ma petite sœur propre. Donc, sa kwa kanisa ki penza a fingi o tetela ke mafumbe ou bien nini na kubandu sirkele na pariona. Mena na ba zo inanga partout. Nana ba zo inanga peza partout.
Mimi chikeba kosi pele jamais te ici ka bomona ba upu pulo stetela ya zotala. Mimi chikeba. Respect, respect. Ula kisi pinzo usako. O pesi ye pinza moko na bambunzu wana, ba mâchoire. Bouta la vidéo ya yaki kosa la 3h du matin ni la za, ni za ki agité. Tango azalaki wana pinza usako pinza aza mbokar na ngai. Nga moko na mbokar. Siko mbokar asali mbokar akomi double mbokar. Donc bino ni bobinga et donc bobinga ka parti d'aujourd'hui usako blandino usako te mbokar yo tetela ke mafumbi. Suki bino bobomo la kizama seki aza mbokar na ngote prévala puis et ayibi kuloba ta lingala te net net muto ya salai nga na ayibi kuloba lingala te puna yiko ye kula lingala na poto nga na ayibi olumba lingala te usako pa ayibi ulu usako awuta mboka awuta pinda mboka amboka rene ngo tetela kema vunoke fabriqué par tetela kema fumbe donc suki bomoni opesa ka emwa mbote ah comment ça va mboka rote tetela kema fumbe. Après un bocard. Non confirmé quoi. Annette Basseli, Joanne Lodi, Tigana Bokaka. Nandigi Tuzawa na homo na pesa Ramazani Nicole. Respect. Une femme qui se respecte. Le sako. Ramazani Nicole. Kalamingi te oyibi kama sola kati kati kobeta mwa ndingi to solo la kiko. Chacha do kolo do kolos. Comment moi amen wana. Chacha do kolos. Nalingo comment moi amen. Parce que les églises étaient comment déjà moi amen internet les églises étaient iluba otetela ke mafumbi suki na omona pinza na kati boy pina us salue pinza aniki maluka double fois champion chacha dukulu cha amen comment amen wana ba mona ka kuza rwana comment amen duba amen internet les églises étaient aniki maluka na moni merci. Maman, je suis chacha du coup. Yo zalaka toujours wana dossier za mulai, ukuya, ukuloba. Mais pas pour le moment, boza na biso tranquille. Nasi Leoni Bufala, ngainde. Zala na mutu nyonso, tout ba problème na nana mukili mubimba. Mais kuluka jamais ozala problème na otetela ke mafumbe. Wana ezate pona zomi kumisa. Pona miyebi kwa. Modèle peze tuku tortire ou sako meme 3 ans. Suga akukauka. Tout d'abord, ça kauki déjà. Pour dire que moi si mubimba. Ma belle c'est tout boka. Ma belle, botu na mibali tout balala la lusako ma belle azaka lisusu na ma belle était. Ma belle est tout boka. Ma belle pinza et komaneti concombre et pola kwa. Yango na komi kolata ba couche. Bouta la vidéo wana na ou répéter ngo lisusu. Bouta la vidéo azoloba. Allô allô Paris, allô allô Chimène qui ala ba ki alose. Boko mona ba epojo ya chaki awana liboso pour vimba ndambo. Ils ont quatre internet tous autour yako, deux couleurs yaba deux couleurs. Tout ça la rando tout ça la ngole sima. Mais aujourd'hui, tout expliquer kaka, explication. Ngan na osa la ba analyse, na opesa ba mama batuli. Donc bolu kusako, bo délivrer yebo et donc amutu moko milimo. À propos mulimo mabe. Boye bi kusako pas la kandoki. Mais lokola tozolo ba boye. Binu ba peuple congolais. Bulinga koye basuki azakandoki ningana ufinga yete kazandoki ngana yebi kazandoki pourquoi parce que na mona ki nazana ba prevending usako azokota yena mwa mirajab garso anwo ya zakina Kenya ndinge bazokota na monde tenebre nzambe merci babenga kanga mukulango na telephone na filma kitu ba prevana tunga lokotetela ke mafumbe na kosi binote na kulakisa bino video usako ni na mwa mirajab bazokota na monde de tenebre ezate image. Ils ont pensé vidéo beaucoup moins ango pensé moi mirajab ou yen osako osako azakapé ndoki mais kindoki wana ils ont dossier mususu wana siko tangu tu na kumbando tortire wana siko ba mindu ba masasi ya suka tangu ikuya wana ba masasi ya suka tu kotortire pensé akukufa pensé mubesu tu ba yeka kaba tunga boy tui système ba tunga. Zela bozi la nazo sulana na mimi chikeva.
Non, sur la nami Michikev. Bon comprendre, caca. Voilà. Mimi Chikeva. Pour avoir invité, mais à s'excuser, moi, à côté Zate, mais à Koloba. Mimi Chikeva Koloba. Auto Benga, et on a eu moi, ta, la comédie qui est en direct, n'a aucun tapé le live calamité, pour tout salama et l'eau comme au boué. Comme ça, là, Mimi Chikeva, il m'a pas expliqué ma camago. Maman Rose Wembo, ma maman propre, maman Rose Wembo. Donc, bonsoir, na yo ya trou. Oyibika ka na linga yo ya trou, na lila yo trou. Mama Rose Wemba na kata Charlotte. Eh, Chacha Dukulu ya ba Dukulu se. Chacha Dukulu ya ba Dukulu se. Eh, yonde. Balubi yo oyeze poke na biso kwa. Eh, Dukulu bali susu te. Eh, Dukumi na sistema ya ko tortire batu. Eh, tu utu bangu ba batunga na matisoko na bangu. Chui, chui. So, wemoni mutu azu sakana na chuba yika batunga. Au moins, que ça, les vidéos, même 1 million. Même 1 million. Hein? Bisous de l'oubate. Bisous de l'oubate. Néné, la Victoria. Ah, ma camboni, il n'a pas de kango. Bisous, il n'a pas de kali sous randouté. Il n'a pas de système d'analyse. Il n'a pas de système d'explication. Hein? Net ser nanga pesa propre, chacha de colo, mi José. Maman paradis, bangonde, qui a la bac, donc miminge, mamingeni, vous allez toujours, on a tous un coup, c'est un peu pépété quoi. Mais tout quoi pour Poupola. Nous promettons, bino, peuple congolais, hein, ils ont dit que tout ce qui te vend, c'est tout pour Poupola, tout quoi, mais non, nous, tous un coup, c'est un peu tout, tous un peu c'est un peu pépété, mais tout quoi, nous promettons, on a un coup, c'est un cabino jamais, on a un zanet, on a un sac, on a un fille, on a un papa, ya sukaine tono te na bango te Yuri Kalenga nzembo kitoko yondi na ko premier ko promettre kota na life oyo Yuri Kalenga kota kaka parce que na pesi yo pesa ba banini ibele na nzembo sala ki nzembo kitoko double fois champion merci beaucoup pesa ndengo te ako sako merci beaucoup donc quand ndingi to lobaki ke Yuri Kalenga, merci beaucoup. Na vous pensez à félicitations, na vous pensez à nzimbo, cela qui nzimbo qui toque. Mais na voilà quoi le banéni. Bon conseil, une dico na bino, na kombo soit disant au sac. Nous autres maman, nous autres na y communauté église ya ba catholique, et communauté ndako ya église ya ba protestant ou ba kankalisu ou ba portété. Ou ba zizi, ba zoko ta kota, ba nyoka, ba zoko ta kota, donc tout. Bon conseiller, atika. Gana wa mtu na kati ya batu. Donc ndingi za wana ba nzoi baza partout. Chikivalas, respect, Mimi Chikeva, Milchek, Yondi, Viru Mangoi, eh? Viru Mangoi, malmasa tunda ba paquet, ba respect, yoka ba mama nangai. On va soutenir notre tête là qui est ma fumée. Béant à l'épica, béant à l'épica. Yo pèse à la carte toujours wana, hein? Mimi Chikeva, yo pèse à la carte toujours wana, hein? Zelaka toujours wana, Mimi Chikeva, hein? Véro Mangoi, quand ils ont monté le bac, ils ont béa, hein? Na ouzungi sape vidéo na outini la qui enga na Véro Mangoi ser nanga propre. Oye baki déjà, oye bisa kinga na ndenge ya Nandenge ya nini ya code ulubo tete la kema fumbe bambea mbea il y a trop de mbea mbea uyiba kiangwa tukana pesi oreza na pesi raison pure mère nangai Viru Mangoi hein makilia ba champion yo zalaka toujours wana hein enkuka uma mingeni na ndenge pesa ya Yolande respect Chacha Dukulu hein basalila Chacha Dukulu. Donc, ba vidéo est belle. Chacha Dukulu abimé à bétika kamo comme kiliningani. Bon, on dit que ba disciple ou tete la kema fumé ba fonctionnak. Ngana tika la jamais kouzani équipe ou polak. Donc, tu peux ko polate. O police, équipe nanga punga mona yuka soni. Jamais et ou gra jamais.
mutu lokola maminge na kopola ndenge nini chacha dokola pola ndenge nini mama paradis ngiso akopola ndenge nini kiala ya bankialos akopola ndenge nini toujours rebâti mais jamais toujours combattu mais jamais abattu kiala ya bankialos zalaka toujours wana ngiso mama paradis chata le boula ngiso zalaka yo pi toujours wana respect Mamingeni ekuka o zalaka toujours diana moni nakati ya Canada bo zalaka toujours wana ndingi kana zo confirmer binu ke tuku ya ma petite sport propre Nicole Ramazani Nicole Ramazani moi si moko ya aspect kitoko kala mingi te bokozo et très bien Nicole Ramazani eh boyo kaka deja boyo foi donc fille moko soit disait soki ya valeur ya foati fille moko ya fwati donc nini sukaini kuma tono sukaini kuma tono autoroute entre France et Angleterre kota bima donc kosa le kota bima litusu nango ikoma pesa nene lokola pesa autoroute entre London et na France ikoma nango pesa porte ya ba protestant quoi oba kanga église ya ba protestant oba kanga kate nyoka bima bimi nzinza bima bimi donc batutu ikuma na ngulu babinga ngonini salle de théâtre unyostu akulinga akota bima akota bimi donc la baronne donc kandingi zaboy ngana usaku iza système ya keba ke donc ya ko torturer usaku akosali langa 1000 vidéos na promettre bino Usaku akosali langa 1000 vidéos. Gana bandu. Nandinga kukauka penza. Akukauka netika kokombre. Omoni mabele na hii ikauki deje kominete kokombre. Siko itikali masoko na hii kangama na mkongo wana. Paske na hii biti ba fie moko lukula busaku boi. Mamitala kapenza trebya na kitalatala te. Omoni usaku ilifubosu bo pesa hii mbongo. Asumba kitalatala mibale. Ache moko libuso. Ache moko na sima. Aseli atelimi piza na katikati. Mukula ko comprendre que usako ndinga za lakwana azaka na ina masoko te peut-être na kutika makelele na internet il faut amona nanu masoko na ika azaka na masoko izandika mwa masoko moko ikangama na mkongo nsoto makasi lokole idingu c'est pour cela bon moni pe photo na chaki basuki telimi lokole idingu na nzoto ya mwasi na ina lokola tono nana kulingai Akotika la toujours faux chéri moko boy. Oye kutali ilungi forme ilungi forme ilungi community nene kokoti. Ni boule. Nene ti boule afufu ya baluba. Bambe moyo sako community mbambunda ya baluba. Est-ce que benza obi ava ulinga mwasi ava ulala mwasi il faut kutala forme ilungi na ye quand même. Mais soki tutali forme benza usako la ndinga mabete. Awa tu finga te mais tu lubande vérité. Utali pesa forme ya nini ya forme ilungi usaku ndingi izali donc izali lukula bula fufu ya baluba uye kutal ndakutu na prefera ki usaku atika la pesa na mwandika azala ki mwa mwindu wana e bana ku sala ina mwa bien mais tala ndinga yiku cha asuke azome la suki nani donc ngala yibike ba di prozona ba Shirley na ba mekako ba pakula kandini ilungi ya akumi komela ya komela tala ndinga akumi penza pembe siko pemba ngubutu na ngeza ndingini pembe usako iza ndingi nini pembe usako ikumi penza neti ya makoso angulu ba wuti kubimisa na congelateur wala na ufinga te na ulu bakaka na ndinga verite oyo alingi abima na internet nanga abima na mbira nanga akini kuverifie azo wapenza ba foto ya usako atala ngubui pembe usako akumi nango donc Pembe wana ya kibula. Pembe ya usako ikumi penza neti ya makoso ya ngulu bauti kubimisha na congelateur. Omona ba mama binu moko boibiti. Suku uzui penza. Omona ba makoso ya ngulu wana. Uti kubimisha na congelateur. Mwona mwa nini malili wana ikangami bwe. Mwona ka pembe ya bongo. Buki kutali ilungi usako. Ikumi bongo. Pembe ilungi usako ikumi penza neti makoso ya ngulu bauti kubimisha na congelateur. Mabeli lukula kokombre. Mabele lukula kokombre, masoko lukula edingwe mtu nangengi na matete. Ilubayi moko ke oni britanike ne tombera jame. Le razo luba wana se kazo koparenzo tunayina edingwe.
Ah. Il y a urgence, mon cowboy. Il faut que je me chique pour que je prépare quelque chose. Il faut que je me chique. Donc, il y a un cas. Mais, na y a un rando ne tombera jamais. Internet, il y a une église. Internet, il y a une église. Tous les coups sont permis. Awa mwana muka azate, mwana muki azate, mukulo pa azate, mutu tu akota kana internet akumi deja mukulo. Donc tous les coups sont permis, il faut que keba ka internet ize igliste, veut dire que moi biloka ba mama, ikuku fingama, ya ba papa pe ikuku fingama, iza nango normal parce que toi na kati internet. Ler boko te internet, wana bubu sana kake internet ize igliste te, iluba otete la ki mafumbi, buba ki sakape. Parce que l'on a un ba fali et poupa, ba Karina Mukunzi, ba Glory Ulangi, ba Kumiko Luba Lubangoutu, Internet is église, Internet is église, Internet is église, Internet is église. Mais bon, tu n'as pas de nango. Ou terre écofonote, Internet is lingi Kulubanin. Veut dire simplement, tout simplement, que Internet is église. L'olio l'air au côté présent d'Internet. Yebaka ke izanda ko yatata mukozite il faut isika balubaka amen batutu balube amen non awa bayaka ndiko pupula population populas au pluriel ne kandenge na prometa kibinuke pour le moment na ko pupulate mais toko pupula toko pupula l'air toko ya bokoyoka kaka les vents assurbani pal les vents qui soufflent en Asie les vents assurbani pal qu'on appelle ça. Mon peuple moko souffre ka kuna côté Asie souke yi na bandako na ba mituka na ba nini et pupula ka nyoso populace système à populace au pluriel nyoso tu ikuninga na tango tokuya donc effacer les tableaux nana côté lima nani akote lima zoka tiko mutulukola tete la ke mafumbi mutulukola des royaumes ngeni la kismola dokolos ya ba dokolos ma paradis mangiso. Qui est le yaban kielos? Baye, ba sangani wana? Non. Ba moussou na bombi bango parce que baba chem, chaba lubi, na tanga ba komo na bangote. Mais, bokozo apinza, touya. Touya, rando ne tombera jamais, iluba o tete la ke mafumbi. Donc, kana souhaite binu kaka ba bonne nuit na binu, ba bonne soirée na binu, kandenge zalaka toujours. Ba bonne soirée na binu kwa. Isi ka bozoa kwa, boza kwa, ou bien bozoa mi kwa. Donc, ils avaient venema à suivre ndige otete la ki mafumbi azo torturer pinza otete azo torturer pinza au sako abando tor parce que nela biloko a moto ya moto na mulubi misikuka moko na moko bonko moko siko izaneti batunga ko daga tsak tsak tui tui na bando tuba ina basoko wana ko comme ça abando sali ya kabizo ba video parce que nga il faut na li ambongo ko ba video sako ali akawana ngana bomba kangote ko na lia kambongo na na YouTube zo sala usako il faut sala kawana a di domajinga ko omoni otake azo salire kombu na ngana internet il faut na sali sali kaye ba video ibele blingana lia kambongo ba video asali semaine suki 10 na limbongo na lia kambongo na boite nga il faut na provoka ku usako toujours ngana lia kambongo usako azapunda na ngai kwa ona sina kangi deja singa na luko il faut a travailler mingi pungana otetela ke mafumbe na liaka na otortire deja na faso wana na bondo tuba yeba tunga asali la kanga ba video comme ça ngana dondo aka na suma ka ba forme na liaka bien na lala ka bien utaku usako azawana akubala kutute na la kubala ye usako na la kubala ye jamais au grand jamais, nous devons voter. Moukoulomo, Maxi Chamba, mon frère, champion, salutations à Maxi Chamba. Na mona ki yo mouko yibi kandengi to solo la ki Maxi Chamba. Salutations, président, ozo sal honneur ya peuple congolais. Ou bien soko ozan wana mwata, na invité yo kako pesa peuple congolais, bambote a trop Maxi Chamba. E koza la peza bien zoa même une minute kota wana life nangai. Iza honneur ya kozoa yo, Maxi Chamba. Na tine leo demande. Bonjour la femme Maxi Chamba. Champion dans les basket Maxi Chamba. Natindelo pesaka mukilimbote. Natindelo demande. Donc il faut vous féliciter kabande ko na biso basale ki eloko moko a munene. Babimi pesa champion d'Afrique na kata basket balebolo beli angote.
Maxi Chamba azo zala penza on est rien boka mubimba batu lokola ba Maxi Chamba bonde ngai na ko soutenir champion du monde Maxi Chamba balwe mo grand en tout cas coup de chapeau kinde ango toujours wana bindele ko ya te Maxi Chamba malbi congolais ou ya se respectable na kinde lo demande pesa ta mukili mo mbote Maxi Chamba est-ce que binou boyebi ke toza toza pisa champion d'Afrique na kati ya basketball hein par rapport ya quoi ya qui ya Maxi Chamba boyebi hein donc Maxi Chamba Nema azana entraînement bon comprendre on t'était là qui m'a fumé azamu tu yakati abatu hein beaucoup bandeau zo abatu bunil neti ba Maxi Chamba banini banini tout donc bande konga na kati bino na ba dossier et bele bele parce que na wamu na maminga na zo benga Diana Moli na kati ya Canada zo benga nani Mimi Chikeva zo benga pour ma dossier à minen il faut na traiter ango bandeau zo abe ba événement. Mais oya ko kini pa na video ko kota na ba life yo sako akeni ko yo kaka makamba lokuta akolo eloko ni na za na ngoli susu ya yesu na ko betela bino histoire asali deja ba 10 video ba video 10 video bo yo ke eloko nini me bota la mi ngana na lobite me makamu nyos tu na laka kibino na uchi la bino ka foto moko moko na yipsa kibino ko tete na otete la ke mafumba ko sakate usako za na indumba na cheli bino deja ba foto na it na cheli bino ba foto na yema mibala bima ka babimbala bato iza deja na internet wana ngana kosa kate na kuona ba misila makasi bino bato bakota ka na ba video yusako mbo mesani bakosa ka bino boki na ka bakosa ka bino ndenge mbo mesana mais awe iza air de vérité mais na promettre bino ke tokuya tokuloba nga mtu na upikisana na mamingeni banani banani badokolo se balo banani te tuza ini tokumi ini groupe moka makasi mais wana iza ba surprise pour na bato balingi rando. Rando ne tombera jamais. Internet des églises était Elobanani. On tete la ke mafumbe toujours. Gana kati nanga video na ke nan kusulana. Mimi Chikeva ou ya buki pinza. Ou sako ba mashwar. Ou sako asali ba video na. Na ba zero air. Azo lila lila. Ibolo tono. Na pesi bino siko yo. Bambote ya tru. Na kwa yago mbukwa kuluba kenga na zaka na zaka nanga. Respecte ce qui est nini Maxi Chamba natinda ko demande mais naibiti ce qui osa un peu occupé mon frère na linga ki pesa o pesa bato ba moi bato salutation Maxi Chamba na moni osa wana zela peuple congolais parce que na linga ka vous avez exemple à suivre Maxi Chamba peut-être yo mutoko pe o bado pesa biso batoli biso botete la kitoyo kila ka parce que loko yo sali na Congo mutu moko na dans mérité yangote champion d'Afrique Maxi Chamba champion d'Afrique mon gras que je respecte beaucoup mes respects à Maxi Chamba ici kozwami mingi na bakati ya Dubai na bakati ya Maroc donc Maxi Chamba champion d'Afrique na kati ya basket na salue yo pesa mon grand propre Maxi bon na moni azana nuna na entraînement me beaucoup zoyi kaka émission spéciale Anik Malukanga na kati vi Maluka ko beta kalisuzu ba biloko onete ku flatter batwani za bien ti Blaise Luau bambote na otro Aniki Maluka na pesi opesa conseil gratuit. Soko moni mutu kuflata ka mutu lisusu te. Fie wana ati afinga opesa gratuitement. Soko okuyi kusala ka sambla na internet de boy net soko olinga kai. Wa mutu otete la ke mafumbi mukini mumbimbe yibi. Meme soko zosala ba sambla ya kuflata ba ngona internet. Mutu ayibi ke yona otete la ke mafumbi buzala ka net mutu moko yo Aniki Maluka donc inutile kuchaka ba commentaire ya papa mba wana batu bayibi deja batimbe la deja. Ningo za kawala Aniki Maluka uzae otete la ke mafumbi ya libele ya kat. Tuzaka na ona problème eti. Ningo za wana usako afinga opisa gratuitement. Donc tika ba hypocrisie ya papa mba kokoma kabi kumela wo suki bobu ma moto suki ndenge. Suki il fallait s'il fallait ko bo propeller sa moto. To propeller sa moto na kona mwanda mba kanai. Pour tout si ni sanana ba fie moko oya u ba usala buzo ba internet wana.
Non, mon dossier belé à traiter. Ngana kati na nga vidéo na ngai. Donc boutique a toujours connecté na mire au tete la kema fumbe. Beaucoup ont événement ya minene. Beaucoup luka pesa événement. Oui, Yaniki. Kokote ya li sous te. Afia moko ya dégueulasse. A poupola ya finga gratuitement. Kokote na li sous te mama. Le vanda na calme telaka masola ngoka ndenge zalak. Pour fille on attend wa banda ko manke o ben respect zo binga yo suki ndoki suki nani. Ya yeba kite. Hein? Ti ko sali hypocrisie ya pambo moni ndoki belela. Eh, merci beaucoup. Merci beaucoup si na Maxi Chamba en tout cas et si ko zoami malgré na linga ki pesa ba et da ibite soko za na entraînement Maxi Chamba peut-être les respectons tout hein. Moi ba salutation pesa ka moi conseil parce que ngayo tete la ki mafumbe na pesa ka ba respect makasi Maxi Chamba ya wana peut-être yo pour za na momo ko ya ko bakisa kota kaka na utindi la demande Maxi Chamba. Ici quand même Moussa, même Isa Moulay, Moulili, Kota Kaka. Moi respect par rapport à ma Kamonauti Kolo. La tine leur demande Maxi, hein, avec tous mes respects que je vous dois. Donc Maxi Chamba, pense à Batou, moi c'est la législation parce que on est ya ba Congolais. Hein? Normalement, tout ça l'émission, mais moi, ba salutation Kaka. Na respect nous tout na pesa kayo on pesa pe moi conseil ndenge zalaka attaque mon grand frère Maxi Chamba na tindi lo siko demande na ibi que l'air ou zana entraînement mais quand même moi salutation kak mon grand. Mon grand que je respecte beaucoup. Na yuko découvrir ba to biso ko kumi saka peza na kati ya monde na biso mupimba ya RDC ba bomba ni bomba ni siko to lobela ka isala kinga peza passe ba ta ko lobela peza bazi belike to bungi saka ba ta to vandela ka ba to lokola ba usako boye otaki to zala ba grand frère ba o sauver peza honneur ya ba congolais na libanda ni te ba to lokola ba Maxi Chamba. Na tindi lo demande. Oui, Annick Maluka, ils ont bien. Tu as tout le temps que tu as ya combat. Ningi tu as dit que tu as vidéo na biso ya combat. Koko te la kalisusu ba tu as dit que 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 donc soit tu tiki ou soit tu as dit yo tina mukulu kufa yo Annick Maluka yo yibi uzana ata soko zo bom ata soko zo sala ba sambla ba timbe la biso deja ke to za ka bom et tout ça ka la biso ba blague donc ningo za na timu ku kufa yo moko yipi yo Annick Maluka wala yo sura na Annick Maluka yo yipi Annick Maluka donc ba to ba kanisa tetela ke mafuma za na probleme Annick Maluka jamais et au grand jamais. Bon, na meki lisusu ezo travaillé mon grand frère Maxi Chamba. Ah ouais. Tu vas nous faire la bisou ma vidéo na bisou kolobela makama mboka niki yo zalaka wana. Yo kutu na sepela okota na monde wana te. Yo zalaka na wana. Bon, ndeko nanga azana entraînement moye akote izate yo moko yebi ba code kak fais gaffe yo yebi ba fais gaffe ani bima wapi ato sali fais gaffe lingi kulobanini ani kimalo kalelo donc nga na kati nanga video na pesi bino ba respect tout na pe o balandinga na pesi bino ba respect hein et puis a respect encore 1000 fois na Maxi Chamba. Pour ça l'émission Mubimba pour tout le bilan sur l'amboka. Merci beaucoup dans la carte vidéo il faut là qu'il n'est pas Mimi Chikev tout sur la macambo et puis na bobo sanati donc n'engagez pas boy ou ça quoi bête à maquille.